Pardon basenga yango soki osalaki eloko omona intention ya mabe, omoni. Retirer bapropos na yo. C'est vrai, omoni, yango nalobi na retirer bapropos na bato, esali bango mpasi. Mais kosenga pardon, ce qui veut dire que nazalaki na mabe mo nakanaki ya solo. Mais soki ngai nazalaki na intention mwa mabe te, mais baparole ebimi, echoquer bango, la meilleure des choses ya kosala ezali ya koretirer baparole mpo ke bandinga bazala pese. Mais kosenga pardon, se kokanaki osala moninga mabe, ok, intention mwa mabe. Tozomona franchement ko ya baradicaux ya bagaulois bazosoutenir bapropos na yo aujourd'hui. Toi, en tant que journaliste et chroniqueur, nayebi oza pro Ferre. Est ce que yo okoboma moto wana te oyo moko opelisi? Non, en tout cas awa déjà omoni, merci encore pour cette question. Nazonga suna likambo na ti oloba awa. Likambo esalami awa ezali bokotisa le padre na kati te. Bapropos tenus, je l'assume tant qu'un homme, c'est moi qui ai tenu tous ces propos là, c'est moi. Alors na bato oyo bakozala côté pro Ferre, oyo bakosoutenir nga te, batika biloko wana, eza na sens te. C'est moi qui est flexible na makambo oyo, c'est moi qui est sportif na makambo oyo. Na bawarrior oyo baza blessé na baparole na nga, na osenga na bango ke na réitéré na maloba na nga, na retire baparole na nga. Mais bagaulois bakoki kosoutenir eloko wana te, parce que nga nakofanda te. C'est vrai ke makambo ebele afale sepesa nga te, mais bawarrior mpe ebele baza bato na sola na bango bien. Nakondima te ke soki baza blessé, bato moko ba encourager nga na eloko nazokisi baninga. Au-delà de tout, nous sommes tous des Congolais. Bawarrior oyo bakolinga na bakolinga nga te, au-delà de tout, nakosepela te ke bango baza blessé et puis bato mosusu basoutenir nga na eloko wana, jamais. Donc je pense qu'à la limite, c'est moi qui ai dit mes propos, c'est moi qui l'assume et c'est moi qui retourne envers bato oyo namoni ke bazoki motema, baluka espace moko oyo bakozala ke bacomprendre nga ezalaki na intention wana te. Mais nalingi te ke bato bakumisa nga na eloko. C'est moi qui ai commencé, je veux l'assumer. Mais lobela mpe Joseph Kabila, parce que olobi mpe mpona Joseph Kabila, papa. Mais oui, parce que ce qui est vrai, il y a beaucoup de choses dans la vie oyo énervant bato, frère. Quand vous êtes énervé, vous êtes énervé. Omoni nga alobaka, c'est vrai.